Kaka bino bushwaka bisote aba jaloux Boussambwe. G-Star Music. Why not to me, Mumu? Ugati maneno hii kinegene. Bala gini ya batagi mutu wa yenembele. Bakalite ya baka julikule bilo na Kinshasa Mozambique te. Mwashi ya mpemba bandina jikode kitina chishimu kitina ntulu partout oza chitoko. Boshiko yongana kende kusenda yo mabe na kukoka te. Bantu balobaka o bashi ya mike bien te bidenga bata jobe kana misuna. Babosene ke ndakala izamu keme zai denkoleka bambishi ya kaya. Zaji bunda zo ndakala. Nini lekina ku? Ndakala. Nana zo yona ide ya ndakala. Surtout ndakala milamba ni manye makunza. Ya flash na kufa ka yango wana. Flash na kufa ka. Ka Soni. Yani. Utu gangi na tu panda tu hapo. Tu change. Yo zana ide tu kende flash batama kwa ushimba ngana ntulu. Mwana mabe. Saba na sidi sakishito kenda. Kande sili. Sidi. Ale. Mano ya kuboma. Mano ya kuboma. Wewe mekichilo. No. Bazaku television. Bitekete. Bazaku television. Tutu kile bisu. Simba. Sio boyike bazaku television. Na shimba yote. Na ngaboyike. Yaka kasi nazaku shimba. Nazaku shimba yaka. Misi yaka nakusema. Namoni malamu te yaka. Yaka kuna. Nakanise sengle nzoka yomo ko muntu Izungani. Kutika kabilo ko ibantu batala kateza yangai. Simba ngapi kwa. Uza ku declarer kushimba. Tanto kuma kasi ya kushimba ku declarer te. Tatulekela na kulekela te. Kina. Eza binyo sotu yango yo. Binyo sotu yango yo. Pour comprendre quand on monde Ebi ke na kuta na ngana mibaya. Mais o bena kuna o héritier yemba. Yemba na ndime héritier bo yemba. Eza mwa pasteur. Bande mna bibisi mikolo. nana ngamona Usa pasteur no totinga musika. Olali bayali yo o 2022. Ukola nga vraiment. Mon amour chéri, elle fait bisous. Il a fait WhatsApp biso bi. Hein? Tolo molongo. esa inga pesi Nalinga ndevyo la tande mais pour fonga makaba Si moi pena moi ba qualité on a pena le mango na ninga moi ça ça pena moi si ata partout au rayé so te mutu boy au rayé au zongi boy en tout cas na suki Omo shiko timbeli. Ngana wando eso mnonga blessing. Songa na seli kambo simbaka toujours. Ngana tambolo na kike na ba génération ba papa wana. Na kiti na génération mususu na so se retrouver kati. Na sambeli nzambe tatanga binzambe pona zo kimia. Na sala ni nzambe etindela nga tato. Yes. Banda na soye. Omoni ba jeune garçon le temps tena mosimo boye bika mosimo na sala ba faire omona tango lingi mama na lingi na mutema na emubibi nesinga na kufi na ngayo tono ko linga tena mona mo bla mike mo bantumbukila na ngana obibisa mbongo na ngana sombelo chaînette na sombelo pantalon mo kecho tambola na ngo ba mo pe jeune ga mona mosala ala mama ala na nzela mo na mwa mutena ko na tembeli engaza so makasi na zana zuwa vous avez vraiment raison vraiment le problème est anine netinga na kana l'église na biso na yeba na pena ba fille musuto solo na bango mais pour penser que ba fille sur l'église aroza la bosse okoso ça n'importe qui non lobita na yebi ke bolingo ya ngana eza original ça commence à viendre yebi ke nina za nina abo na ba relation nyoso na camarade na mami boazo gardien ya solo ya léopard dame donc ndenga sa boye bisenga lovite be bisingo limbel moyo mwini ponga ninga yamba mwi mbelo ba cracksa nga motema na ese na yo lakso ina boyi na mona yo na ba pete mike ba kwana ba ngula ba kolo lovite ponga nzembo nga na embela kai ndo embela kwa bebe omukubu kulinga
na famille nazali mwana suka. Dès que maman moko kenele ese na ko muna mutu akepa na ye azana ye abet masolo na ye nalinga kotambola boye bébé epesa mosuwa te. Bye bye. mwana pasteur ase retrouvé mwana pasteur mama ngai bongo nazela nini mama bébé namoyo sena koti sena poche sena koti se wapi nayebaka te mon amour yaya bye nga mpe na ke oza mpe mushana tosomba bebe atapeli bota na ngai ebwaki ngai akoluka peli wana ngai kasi na makila na yo oh bébé non ça faut na beta na so batu chérie opondo alobi maintenant comme ça là mon panzi chérie nyonso si nasalaki autant na moni tomate makele panzana oyebi benga linga panzi tomate et pour la transférer au vol obombi ondima teke ngandi mutu obalane bango te obi yo bayebi mambo bavante ekoma ya solo po nazala kolingo te ya solo toko ndolia bambongo na nga wana o telefone display baby do bolingo ezaka na moto bayebi bolingo yaka moke nga mpe naza na stati yani yo kasi okontina na ale molibani ona mosuka mwa mobali na kamera ye kuna perfume obiso no bosana te amenasaka mingi na bete na mon frère na bete fort bébé mais ça va te maintenant on lia siko te na mbuyo naza nzanzi toli somba njama ele somba njama d'ailleurs tu lui as déjà dit à moi c'est que journée est bien makamno so bien ouais elle est bien nini bébé bon l'équipe moi parce que bon monsieur ekia la même bien ça oui, ça m'a c'est ça. Beaucoup plus dans bête à Roma son ça. Parce que les deux hommes sont ça là et ça c'est qui nous concerne. Quand on va ce qui nous concerne, nous avons nos familiales. Nous allons lier na yo et comment nous allons bailler là comme par nous lier absolument. Tu vois? Tant on a six ça là. Bikinare, vendredi des à la moi. Batebele, mon tarsi pasi, non, non, tout ça, là, comme un petit côté sur le jour, on va monter à la bandale, non? Comme ça, là, on moto, on s'est précipité là. Avec le temps, on pousse ça, non? On a traversé comme un Katia, elle y a son jour. La monnaie service. Je me suis dit, service. La monnaie arrive déjà. Mais on comprendra, la vie, tout ça, la connaissance, la relation, pour vous appeler la relation, la bonne amitié, ça se comprend. Hein? Mais ce que position dans mon élo, non. La mieux qui sonne, la mieux mon seconde est une lampe, la bandiwana, la bêtise ou on s'est passé, la mise en l'air. Nga moko na mise en l'air, la monnaie service. Un voyou, n'habitez comment on qualifie mon amour. Maman l'amour bamouké. Donc, bah, kangani, on dit que kangano est à la gare. Hein? Bah, mon on a bango et ça est l'autre. On te parle de ça. Bah, kangani. Et puis, il y a l'ovite ici, ma vie. Non, non, non. Dernièrement, on a publié une photo à Facebook. La compte naïe. Donc, ce n'est que normal, moi, si yo a publié une photo. Moi, je trouve ça normal. C'est quoi, yo? Vous êtes un homme, vous êtes un homme. Et grand joke international.
amoni yango na bisa yo siko na sala ni abandolo yo nini asa pousse na ye nga na kopona yani mondeke lo esali ezani zuwa andimete sikoyo nga pesa commentaire na nga na se na komika elo moko komeni mama kitoko boye basi elekeli esiko ngai siko nde naza boye nga nde na boye naza na lobita remorque na ketch so ketch moya na vitesopesa trouble baotuna babitre balingana bango balingameekotiti na réseau sociaux beti lusolo manzwangani mosa poto mosa pembe na kati ya France ayebisanga makambo depuis krabi karis kotala poto nango te na yo omérite ozala na pasi moko ete yaboye atoni ya miji bazoloba nazali eloko te moko ayebi moto te bolingo toza nango bino boyebi te sekele ya motema na oyebisa moto te bolingo nde yango oyo babinaka donte jamais sikoyo esalo ndeni ndo fanda pleine ya boye opina oyemba na bano ya mikie bofai na bango na bino baba mibimba kambanga na bana ote kambanga no sani atonde mo sa lo te na bana yo ko te tika telema o ka ke boni tika yemo ba ando ba maka basa ngo beso lo na bino te na ba mingi na blessing na ki ba bino te o na bana blessing ba ma no ya ya te be tu ka soni eloko bafana za age mona mwana na umishu moka soni to fana mobala pleine mobala nani kwa mwa mukie moka soni de beti to balo na mbongo na bana to mbanga ngana na beto kitoko na mbano ka soni na beta ba tu no so sala na kuna sa bona na beta na kuna sala simba ona nini no se penso ba bona la tango Bébé, s'il te plaît. Nacha. Nini mwana mama?
Yaya nini yango? Nanga seli nini? Naseli mokili nzambe na nga seli mokili. Yaya nini kana mtu na boy na mama tsala de tata manga na boy. Na boy na msana ngeza nyonso pona vina ngai. Na boy na ngai. Siko msana ngeza nyonso pona vina oto seli msaro nini? Nzambe yeka nini? Nini yaya kaka batando kikomba na pona nini? Na msala ti. Na msala. Lola. Nathalie, problème en wesa nini leki na gai. Ke mwana na ntomoka na koti na biro. Patwa ya leki na bisi na bimbuti akoti na biro olandanga na kati. Na koma kuna Loba ya yo koma kuna nini? Mwana na kota kana kati biro boye bisanga. Isikala ngeza sukuna te. Nazonga jusqu'à nouvelle autre team ko le mo benga na we na seli nini nanga kutu te na seli na ngapi o Nathalie pardon Vela là est-ce que yo zwani comme na problème na chef na binoté mo zwani comme na chef na bino ayoka ki mo lo monter ya muke yo lo bake pa bato à propos ya ye moko Marina na secrétaire na bureau na ngai pas na bureau na kota kuna na kesani ezala rapé omoni mutu moko boye aza ya ye yo beti lisolo tanda na nyoso mwadi misabo ezati awa na beti na lisolo na mutu te na beti na lisolo na mutu te nzambe bopesa kimia yo mwana ndi bomba na so bami ba tiporto ya kanda yo kanda tali pardon makambo oyo ngai toujours na so boya yango yo clair ozozongela clair nazoloba na bino chaque jour na ndaku na ngai à part église eloko eleki église eza te nga akoli na iloba na nzambe soki na babenga pasteur Joseph eza parce que baboti na ngai bakolisi nga toujours iloba nzambe pa na ngai pe mwasi na ngai na bana na ngai soki bolingi iloba na nzambe te na ndaku na ngai pe te koma yo ko église okomi na église erfa aza te eza soni parce que na église data baboni pasteur Sakoti babi en retour na sima mutaroleza moi c'est puis moi né oyebi Hervé a chanteur na église mais Hervé mon anité na moment louange pe adoration apparition Hervé ezalité na église oyebi soni nga na yoki komona ke moi na ngazate papa nga comprendre te nga na bimi awa yo bimi ki église nga pe na umente na bimi mbala moko na tiki Hervé na ese landanga parce que nga pe dana za na retard fona koma avant est-ce nga bi OK maman no ya na comprendre te na ndenge ya tika na sima pe ayete nanga no to za na église soki Hervé ki église te faut tinyo soka opesa nga fona kangena makasi pona ke na église ata yo moko na comprendre no ka yo ne mboke longola yaya na sele lote na sele lote on le panani faut te faire nani yo sali problème kuneza pa matin on sali problème on sali problème evani Nathalie on va tsa batu wapi yo ne to gérer batu na ndako evani na bongo sina mbongo te na yebi na ko de lote ça va na be toujours okozwa raison malam na buzo ba ona zo boya buzo sala Hervé ils sont mabou ozo umena na biso nga boye hein nga naza nani nazotuna nga naza nani papa wa église te pour nani oza baba ko rendre baninga na yo visite mokolo ya kilt Hervé na kokota na yo parfois na yoki na ndako na yoka na ngote solo ya masanga et puis yo vai na mwana sika moko na bitu suki ozoka solo masanga wana jour na oti ko sambela jour Hervé et na solo masanga na ndako na ngai soki na comprendre malam outi na bar Hervé na ndako na ngai soko zo continuer na à lire oyo na ko bengano na ndako na ngai ezala mbala suka
mukolo yo kozanga lisusu église même na retard il y a 20 minutes on est en retard et puis on a ndaku nanga na retard na solo masanga ozo ya nango lelo wana koyeba nga na zanani yo zanani omoni olukana ndako Hervé, ngal bana nge beba pona yo te pardon. Obligé chaque jour ngana kana za l'église. Ils obligé. Obi musalo sala na église bien. Oyeba ngo bien. Bayembi musupe basa. Bayembi baza yo za nani? Na bayemba na nso yo za na président na bango. Après yo momo kambe bayembi oye prière te. Oye te na raison nini? Nga era ndo bima ayo bisengo ke pa. Moi la pasteur à pasteur. Moi je fais ma vie. Ngase na loba no koloba te. Na mutu encourage ko eza papa abino. Oui bisa ne mobile na yo ngasi na koli ba blo. Mobile na nga. Oyo lo nga pe il faut extra de mobile papa na bino lo ba il faut extra mobile na yo. Yo so manke ngai, o manke na papa abino. Éducation ni yo komi na ngwana Hervé. Éducation ni no komi na ngo. Nzamba lola nga na lo ba no Hervé yo telema. On fait déjà la folie. Blessing oyo kate, donc blessing na ko comprendre que ya na ndenge ya famille na bango, ya kindumba mama abotaye, ou be côté tata na bango. Oui. Nana comprendre que blessing ça kindumba famille na bango mama. Pour mutayo kaka. Blessing biso to bengisa ya awa mama. Malgré tout to kabona na ndenga bien te. Malgré tout to lobele ke ba voice ba yoki. Ngasi na kai blessing nga ka soni. Mais blessing nga ka soni te. Blessing continue kaka bêtise. Na lobi lobaka mbala moko yo zali omona omoni lisusu. Oui mama nesa ko ngai nga na charge famille. Nga na kidoko ba information na kana ngonde awa. Ngande mwa do bota nde ngai. Mama, c'est pas bota ngate. Abota nde yo. Mama te pardon ko disque. Ya le kaka na biso makasi zela lo. Mama bien te, mona bien te ko disque ngate. Mama, kanga yo lisusu. Na moni su blessing. Kake longa voyou wana ya mwana ana mukeno kana mona la blessing. Yango mwana na mokia ale ici yeni. Ya laisse na moni ba kamata blessing mama bima ba produit expliquer wa nuna déjà. Fini bango te. Nani? Mais la tête peut-être là. Bon. Oh, tu vas venir baba nani? Baba expliquer bino. Oh, baba te ba tampo. Bila basi. Oh, na kuba mama nga kuba. Mama ba ni na bona kuba. Kaya ngana bena kuba. Oh, kuba ngana na kuba te. Oh, baba sanga ja 18 ans na ko sa 18 ans. Est-ce que mwana ana 18 ans te? Bino de ba nuna. Ba agi na bino. Yo 15 ans. Mama yo kitasu agi na 15 ans. Oh, mama nga za na kana nini? Nga 15 ans. Oni nga za alomba kuna nini ko bimsa mama na boloba. Ba 15 ans moni mona nga bien te. Tika no toka. Na fingi bango, na sosoli bango, na tibleti ngatense na kufite. Na labo mono tika bino te. Na ozano tina lifobo. Yo, wewe sima sika na nga. Na lobi ya winner. Solution ya ntuka mpona bensingi. Lokola to bengaki ye moko atolobeli ye na façon so manke biso. To kanisa ka koyokela biso ayokeli biso te. To sala boye. To kende tie pa ya leki na ye. To pesa leki na ye la bo. Soki pa leki na ye kite to beti leki na ye. To beti mobile ya leki na ye. To beti famille na bango. Na ye blessing to sangi. Toke ko so mwana toke makambo obeta te. Omoni mwana se to tike a obeba pa blessing. Yo ke makambo ozwa mwana kibanga. Ye biso to na kita ba leki na ye. Soki leki na respecter biso to respecter. Soki ya perdre. To bundi to perdre. Oui. Biso to questionner est-ce que mama pa yo yebite moni mishunde ngazana. Biso to ko bondela bango to zwa mwana te. Nani makila na biso. ngati koyoka makambele kana kati na kuna biso matadi banda babenga nga balibisa nganga ça vraiment respecter surtout pour nombana na yo tindenge ozwi tango ya ko expliquer harmonie tango na France makambo ezo kana na ko entre papa ne ozo kiso en charge te ne ozo sunga susu te mama amutu tango banda kozwa ebele makambo ezalaki te mais so moni kina moment oyo ninga bana ke osala osa ensuite il faut comprendre que quelque part musu musala et pesa sino ne ke opesa te liboso. Soit les 8 ans au Benga Harmonie dans la France pour l'expliquer parce que moi quand papa bien ça les souvient tes carisses. Non n'est que papa bien ozo est ndinga banda ozo avant. Bien mozo mona ba négligence ni surtout tes carisses. Yo so colite.
Yo kutu moi falo za na place na ngai ke no tozanga no ensemble tozora temps yo vendre ko sola la papa abino. Nyo so Carlis papa ça ka trouba on ka non. Yo. Papa ni no le ba ni ba souffrir. Combien yo te Carlis papa la bino comme la négligence. Papa ça quelle négligence. Les autres choses na tuna. Hein? Yo moko loba na dingi na tuna yoni. Kotuna elote. Kotuna elote. Na kotuna. Babengani. Pour quelle raison? Bon, raison ni babengani la moi. Na futa kite. Tuna nga. Papa. Maman azolo ba trop payé. Oui, azolo ba trop que ozo so en charge. Ozo sa su non ça la raté. Ta mutuka libana mutuka cher, so mutaya moni pang o moni na ko. Ayoka ke moi na kolo lupang o babengani na classe. Après tout. T'as la degré. Entendons-nous bien, Carissa. Tous à la bande. Est-ce que maman, mon beau takou, papa, le responsable numéro 1 de la maison, maman, va dire papa, tout ça, ma camarade, Carissa, c'est sous moi, qui était puis servi. Bali sous bani, qui te faut comprendre, tout ça. Moi, je suis à madame, moi, ça, calmer bana. Non, papa, Zana, bon, tu m'attends, on entre dans la chambre. Yo, Zana, bon, Yo zambongote. Non, on a connu chacun de ses. Et puis là, bon jour, on a mangé tout le temps à la chambre. Est-ce que moi, nous va bien aller pour la classe? Caris, quand on ça va fort, on me fout de la classe Caris, tandis que vous avez envie. Et puis yo za moi na mabe. Biso tango to banda ki kutanga isala ki ndenge nini. Moi no zana souci ya classe ya sala ka ndenge nini. Babengani, muntu ayatanga diste. Ngani, kaba sele, mkongolo, ngani, kabengele. Vous n'avez pas payé de work. Bana babimi mwana maila kusanene il fait semblant de sortir alors que midi ce que mon doyen kutana liste bimika kabo ya sauté mais c'est ce que je faisais là-bas miracle le bon les milaï certifié que ko à part ça école na bangaka etangi na bangaka na le loin des mots la place na yo falo yo kasoni na actuellement bon naza kufuta ici Itikala ki combien? Itikala ki combien? Ayebi kutu tsuta te. Ayebi kutu te. Naza kufuta. Bon, lobi na ya kukuta yawa. Na ya kukuta inanda. Zo sa ya mwana ko. Na futi te. Kasi na futi. Uza kuchaka ka. Pas si vraiment pas si. Yo vana longa za pusana sola na. Yo vana na. La macaste na simbi pardon yo vana na abso. Na mishu ya bana. Bana ba ko longwa. Eza problème. Vous en avez poussé tout seul là. Luandanga na shamba. C'est autre. Eza mala suka soki papa na maman bossa makamna ba motsa maloba. Arrête. C'est la France. Père les appels nan roke bon ko so ko ke classe futi mo futi pe. OK classe à 14h. Ah ouais. OK na 14h. C'est ça. Yo ave na ngai. Na ko linga te na tiko un jour ko ya na erreur. Ndio mo vivre na mère Blancy komona ende. Soki na mona ka ndenge nini? Oui. Na mona ka malamu. Ba comportement na ndinga kana ba show ba vitesse vélo bela ya telote. Non. Eza lindenge na ye. Mona yango. Yo ave na ngai na ko bombelo te. Mère Blancy aza mère mo boye esenga te ofoza na ye. Aza lo yengeve. Ba place nga na mona kae na baba ba vimo boye mère ana zo sala kopanza ba mbongo na ba dona ba hotel. Apanza mbongo. Oui. Kopanza ngo apanza ndingi. Asalani. Na biso soki azo changer ba mbongo komelisa o mona vana ba mo ba petit mo boye bazo mela ngai mo combien de fois na mona na misu na ngai. Ah donc apanza mbongo mena ndenge ya mabete. Ve na mibali oka mibali na bi na tona tangelo na bi mobali te me mibali. Lelo na kokutana naye na hotel abima na jo mususu. Lobi na mone na ba na jo mususu suki pe bongo te. Yo mona kai. Na mi boto no betro venga kokosa yo. Siko yo banda kala yo jala ki wapi? Ve omona banda sko kota la façon ni na koki ko expliquer. Kota la façon nini? Tangu yo moni ye il faut oyebisanga. Ve omoyo so kabelinga mwa $100.
Toko kabenga $100 mère anaka so akocha fini ngamba ya moliso. Mais à vivre en talasco degré ya moi si wana vozala na yo moni vraiment na kokite na bakite le va fona vandi sa vena nga na expliquer makambo moi si wana zo sala. Veti na boye no tela un jour côté po yo nde bo amuta ba faire ko ke moi place mo batu ba bimeli oyebite ke batu ba uti wa OK plan na yeto mso alingeli yo ba boma po ya tika na ba bien na yo. C'est ça. Ve fongola misu nga na petit na yo. Même coup toujours otindanga na ke gwa kaka. Kimia, moni ya zabi. Bali so. Ah, mon amour. Mettez-moi mando ya mbanga. Ah, mère de mère. Ah. Lelo climat ezali mabe, hein? Petit peu ça est plus. Ni zambe. Non, fana. Nakuta kabilo mibale bolinga makasi. Non, na sepela ne ma. Ve nazoya na keno natala mon ve na nga génieur abinga ngai ve jampi no ya bu. Zelana, zongana. Yakana. Ka biso fa tu sabu na biso kimia ndi to solo line makambo moko ponayo. Ve no ya na beta show. No, yakana ni show ya nini? So kanga nako. Zonga. Nyaso solo. Fina ngali so. Moni ngai nyamana. Nyoso lobi pona mama loba ya lokingai loba kimia ndengo banda kiyango loba ya loba mama yoko kimia na betele nde jour tokutana kuna una zaka mpia ko kabela ngambo yo tala kebana oloba ki makambo wana speaker yendengo speaker kingai okingai ale loba nanguko bebi sai kaka no comprendre vite okana ono loba yango ana kaka me veli kama nalinga moto azala mobile usalaki kimia oyebisi ngai mwasi nayo ndumba mwasi nayo bula mwasi nayo likawa lipuala wana na yo ngai amona yo partout obima na hôtel comme anakola ndako ya église nayo bima okoto sala makame bebe et puis yo ofina ye lisu ngai oui na fina ye lisu donc yo makambo yo yaka koloba ande yango yo ngasi na mona ona ntela nanga ngala ke fina loko loko solo kwa ndakala solo kwa mkumozo uchi na morgue bimi ko tama o bangsa kutu batu ngala kwa fino lisu yo eba ninde ni kombo nanga ngala camarade no tala ngala saka ba jeter ngala ko gifler yo osimba ye na joto te yebisa ngai valeur yango ya nini oyo beteli mutu lisolo après mutamoni mutu azoya afundi afundi obanya solobi omwe ko sa pete sopi yo ozali pete ozali loko tete lokola ezamba la suka na camarade de la muninga na hote ngala ke filolis busuba bwe pona nini ko nzambe nga tuko yo mte pese permission ko masala ngabo yo mte pese permission ko masala ngabo masomo fana bosola ne yango songa na sate yo na coller serré na mona yo abima bima ato moni mama na mobali ata azali ko bima na tieli kolobelanga eloko moko ya bongo tala papa omonika do pesima toyi na mwana oyo mona mo oloyo kanga nango yoka kanga na loba ko na litoyi osi litoyi pesi na mwana oyo papa na loba mingi tendongo sisi polaire na ngai na sili si valeri nayo pesa ngai mbongo pesa nga $300 na kena loba mingi te kanda na ngande sali boy ti lobi kaka ne na mwana oyo pesa nga mbongo blessing sikoyo oye nani to solo li makambo ya malamu te malamu ko $300 leba opesa te nga na kende nakopesa yo me na kimia dollar elinga moto azongo na esengo seka moke namona mbongo ti seka moko seka moke namona mbongo naseka tika na seka bongo ti yo saka na mwana Kongo yo mwana Kongo mto saka ni pa pamba pesa nga mbongo seka nga pa pamba mwana Kongo c'est bon lokolo boyi kuseka moke ma jo avance ya $100 nakopesa yo $200 po seka babati na yo 200 omuni yango musala Nathalie, comme soko bimi, oui na batitude moka ya yo moko.
Nata. Yaya. Isa nini? Mwana mama na ngai yoko boma ngai yoko tika ngala nani? Soko bimi, batiti jo yango yango te vraiment. Ya su nini? Yaya, ngapena komo lela, ndiyo so lela. Ndo sepe anango. Zamina sali nini? Jésus. Zamina sali nini? Exemple pour partager problème na yo lokola bébé. Yo, libisanga te. Mais yebisanga ya esani, yebisanga vraiment. Mwana mama na ngai pardon tika na kolela. Yebisanga yi. Bon, yo sekei. Attends, eke su wapi? Bon, eke lisusu wapi? Mama mundu ba yibi na bango sakango. Sakango eke na ngo lisusu nzambe. Mbongo yo kuchoza ya dekote finale. Ba yibi. Jésus. Oh Jésus. Nathalie, ça nini? Ngapena comprendre. O mema ki ona ndenge nini? Ya. Ya matena moto na bani na moto na jisaki na ngambe na maboko. Mama bala moto mtusa moto no le kama bendi saki. Oyo mema saki na fier ozana mbongo ebele bongo nata. O mema saki ona fieri. Na téléphone na saki no jeke. Siko Nathalie to suka wapi? Ndaka batu to futa ndeni. Nzambe boma na ngai boma na nga bo façon leki. Nathalie. Nzambe boma na mitala penami. Leki na vela. Ngana omona likambo eza clair. Faut mitala penami bien. Nathalie. Toba boinga ye. Bakofinga pe bakotonga kangai. Kasi epa ina yo. Grande sœur. Y'a bien ici. Grande sœur. Namui makasi boye. Grande sœur. Hey, Jésus, y'a bien ici. Comment on y est? C'est bien ici. Sangabo. Malembo. Oh, quoi est-ce que Nzambela o ni nyonga nazomona pa yapi. Iblisi malembe. Rasui. Ya. Juste eza nini yango biso tozomona na famille, grande sœur. Exemple nini okopesa pa mwana. Grande sœur. Yaya. Ah, Michou. Yo, Oni. Osuba. Zamila Oni ngana zomuna, Nzambe Oni ngana zomuna. Ye blessi, ozomuna place to komi. Grande sœur. Quelle chère famille. Il blessé comme moi moko oyo zana ye. Merci. Merci. Maman. Baka bino bushwaka. Bisote aba jaloux Boussambwe. G-Star Music. Why not me, Mumu? Ugati baneno hii kinegene. Bala gini ya batagi mutu wa yenembele. Eza pula kaya kite
mokili oyo bakozala nyo